Mandat ya leta esilaka, mandat ya leta esilaka e, mandat ya leta esilaka. Vanité de vanité, tout est vanité. Après avoir kosomba bachâteau, après avoir kosomba, kotonga babuilding, kosomba bamituka ba 100 000 $, un jour okokende na libaya e, bamatela na bino ekotikala, baor na bino ekotikala. Vanité de vanité, tout est vanité. Mais bobosana te ke mbongo bosomba bachâteau, mbongo bozotangisa bana bino na baekole ya ba 80 000 $ par an, boyebaki eza mbongo ya leta, eza mbongo ya Congo, eza mbongo ya Bacongolais. Kongo ya Mobutu ebebi e, Kongo ya Mobutu ebebi, Kongo ya Papa Lumumba ebebi, Kongo ya bankoko ebebi. No toloba, bolingi mpe toloba te. Ese mwasi soki ake libala, ata azwa na mituka, ata alataka babijoux, ata aza na ndako, elenge ya libala ezalaka kobota ye. Mwasi ya libala, elengi nde eza kobota. Mwasi soki azobota libala, tata mobali alingi ye, azala kaka na basoucis. Elengi ya moboti ezalaka ntango azomona bana. Eloko esalaka babenga yo papa, mama, ezali na valeur ya bana oyo oza na bango. Elengi ya bakonzi eza peuple. Mokonzi ya solo azalaka mokonzi ya peuple. Ata bino moko bota lipa 500 francs, biso tobota bana 7. Tala lipa ya 500 francs nyonso. Toloba te, biso toza, biso ya bozwi lokwa bino te, toza famille ya bakonzi te. Ndenge nini bakonzi ya Kongo bozoyoka mawa ya peuple te? Biso bato ya bawewa, biso bato toliaka na moto. Botala 1 litre carburant 3500, 1 litre ya carburant 3500. Biso bato tobokwama na bawewa, biso bana na biso baoko kokende su classe te. Lipa 500, carburant po ekɔta na moto 3500, ifo ekɔta 3 litre. Tokosuka wapi e? Tosali bino nini? Botala makala bauti osomba na ntongo mpo balambela ngai. Oyo eza makala, oyo eza poussière. Makala 1000 francs eyebelisaka ti te. Oyo eza makala to eza bapoussière nyonso. Toloba te, boyoka souci ya peuple. Tozosambwa e. Oyebi, botala, bokatisa makambo na oloba ya je. Botala ata bino moko, mikate ya 100 francs, mikate ya 100 francs oyo bilio jeki butu, bilio jeki butu. Botala mikate ya 100 francs. Mboka nini? Bozela, bomona yango, bomona yango, bokomona tomate o 800 francs. Peuple sambwe! Kongo Mobutu, Kongo Lumumba, banani baoboma Kongo? Nanu namona mboka boye te. Baindividu bakóma na budget koleka mboka, baindividu baza na mbongo plus que mboka. Tosali nini e? Nzala, nzala. Biso bana baotanga te, ya bino baotanga. Bolobi ke lobi ya Congo eza ya jeunesse. Jeunesse yango ezotanga te, jeunesse ezokufa. Bota tomate o 800, o 500 francs. Bota tomate ya 800 na 500, eza kuya opola. So tosombi te, tosala ndenge nini? Ata bino moko botala litungulu o 300 francs, o 200 francs. Tosali nini e? Matungulu boye mibale 500. Tosambwe! Bota pilipili ya mabele ya mboka na biso, na kati ya mboka na biso, bilanga ya mboka na biso, mabele eloni pipi na mboka na biso. Bota pipi na 500 francs. Tosambwe! Neti Thomson oyo bauti osomba yango 5000 mobi bota Thomson. Peuple eleli, au secours! 2, 3, 4, tozela 5, 6, 7. Neti eza boye, mopiko boye 5000 fois, mopiko ya Thomson o 5000. Mabe nini peuple congolais asala? Mponi bolinga Congolais niokwama na mboka na ye? Bakonzi, boyoka biso mawa. Soki boyoka bato mosusu te mpo baza na courage wana te, boyoka nga mawa. Nga na osouffrir na nga, kolia bana nga pasi, vie ya pasi, kolata ya pasi, bana bakendaka classe te. Kongo. Congolais nyonso aza ya bino. Bakonzi, boyoka biso mawa. Nzala eleki, nzala eleki. Bota mopika Thomson 5000, biso bana seti babandolia ndeni. Omoni 5000 oyo basombi neti mwana moko. Boomona pioti na mboka nini Thomson ya boyesi ezala na mboka nini? Neti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Natanga yango ya lokola bino bato ya mayele bolinga natanga 1, 2, natanga yango ata na anglais soki na oyeba. Eloko ebomi Kongo eza baintellectuel na bafrançais lokuta bolobaka. Vous savez, quand on était là, pourquoi na parlement bolobaka lingala te? Bacomplexe neti biso. Bota Thomson ya 5000, bomoni mikate ya safa. Nzala eleki e, boyoka mawa mboka oyo. Bakonzi, boyoka mawa peuple na bino. Toza peuple na bino. Boyoka biso mawa, boyoka biso mawa, boyoka biso mawa, boyoka biso mawa. Bozala na mitema malamu. Manda lete esilaka. 2023 toza na bino, 2000 na ba 2000 toza na bino. Lelo soki bosali biso mabe, boyoka biso mawa, bofungola masolo. Muze ayaka kokuta biso na 55 na ba ntango akweyisaka ti lelo. Muze akufa, me 55 na ba esila. Bokweyisa dollar eza na 20 000, me biloko emataka pwani, biloko efo ekita. Bota Thomson ya 5 000, bomoni lipa 500 francs, Oyo ata oyo ngondoti 500 francs, carburant 3500. Thomson yango ekwei ye na osuka wapi? Toyo osali nini? Congolais asali bakonzi oyo nini? Vrai mokonzi akipaka peuple. Boyoka souci ya peuple, boyoka souci ya peuple. Trop c'est trop. 081 375 27 94. Peuple ezonyokwama, bofungola social. Nzambe apambola bino.